Mbote nanga na bana Congo, alerte, alerte, alerte. Ba Rwande, balingi, ba éliminer président Félix Tshilombo. Ndeko, soki ko zongo na série ozui, soki po ko zongo na série te ozui na yote. Oyo bomoni na minembwe, ezali général ya Katumba wanate. Ezali Kagame, azobo mabandeko na ye. Po to lakisi noir sur blanc ke minembwe ba Rwande balingi ba coach sango na Congo ba na Rwanda plutôt ba Rwande balingi ba zo minembwe ba coach sango na Rwanda massacre e salama na tingitingi massacre e salama na Rwanda génocide ya Rwanda moto asala yango ezali Paul Kagame génocide ya Congo muta asala yango Paul Kagame. Je ne suis pas de l'IDPS mais je suis congolais. Nakoko linga liwa ya Félix et Tshilombote. Nazali pour di la sala na Kabila te. Di l'union so basala kana ba Rwande ba bomaka batu. Mama Marthe. Bandeko nyonso ba kozwa video bo pesa pa Mama Marthe. Yenda kozwa na souci ko lekame bandeko na ye o bazali ko yiba mbongo. Bandeko nanga ba Congolais. Les Rwandais veulent éliminer Otobengi Félix Tshilombo. Azonga lisusu na Kanchachite. Akei kuna na réunion ya Union africaine azonga lisusu na Kanchachite aza président akoko luka isika nyonso ya lingi afandi message nangeza mokuse les Rwandais veulent éliminer le président Félix Tshilombo bana Congo totelema liwa ya Félix Tshilombo oya kosepela nango azandoki ndeko nanga balingi bitumba ezala siko na ville ya Kinshasa bitumbe utaki na este na Kinshasa bakota ki na pete. Bake na matadi na 98 ba, na Kinshasa bana njili basukisi bango. Air Rwanda oyo le Rwanda utu amemela biso Air Rwanda Vital Kamerhe yango na ba eyana ba Rwanda bazana kibomango ba Rwanda bazali nesika ya Kabila zana kingakati Mama Marthe yebisa Félix Tshilombo avanda soki azonge sika kendaki na réunion monene ya Union africaine na Niamey akende na kingakati te bacha Yesu zekute banda kala na moto yo Vital Kamerhe plan ya ba Rwanda elingi ba lekisaye bakoko lekisaye na poison bacha liye poison akende na mikili ba soigne ye akalobiki akufi accident na moto kana cortège président akufi ko éliminer ezate ko beteka kama sasi après mobulu ekobima. Ale baluki siko baza ba voisin moyen ata Kabila zongite ba tie moto na bango congolais oyo bango balingi ya FCC oyo eza message na pesi alerte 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 les Rwandais veulent éliminer mwana mboka Félix Tshilombo. Je ne suis pas de l'IDPS, je suis contre dile asala mais moto moko ta ko sepela na liwa moninga na ye bana Congo totelema Mama Marthe yondo bota Félix Tshilombo. Lobana ye azonga susu na cité de l'OIAT. Président Laurent Désiré Kabila ba yebisaka ye zongisa ba Rwanda. Azongisi bango asala kere. Atiki Joseph Kabila. Le tuti. Tango sikoyo président pona histoire boyo bakelida on azo yebisa bino ezali solo. Tango sikoyo président Laurent Désiré Kabila alinga kende na réunion ya Union africaine. Nana yebisaka ko kende te balingi ba bomayo Joseph. Laurent Désiré Kabila yokeli Joseph Kabila nzoka ndé Joseph Kabila na bandeko bazalaki na ibabomi Joseph babomi Laurent Désiré Kabila bandeko nangai président Félix azan en danger soko rondi maté kongola mesana na kofinga nana yebisi yo source balobaka yango te soko ngaza na sala service à renseignement na sala na demiap na zape mosali na nzambe na za sentinelle ya Congo. Okoloba nanga nani atyo sentinelle ya Congo tala na Bible na Ézéchiel chapitre 3 verset 17 jusqu'à 27. Fils de l'homme Élisée, j'étais établi sentinelle sur la RDC. Nazali sentinelle ya RDC, c'est biblique. Et comme mine Ézéchiel chapitre 3 verset 17 et 27. Mwana mboka Félix Tshilombo est en danger. Soko yebite loba na yo, seka na yo, finga na yo ozamo bomi. Bakoko selango opposition. Opposition za na minduki te. Martin Fayulu azana minduki te. Mwana mboka Jean-Pierre Bemba azana minduki te. Moïse Katumbi azana minduki te. Balingi ba bambango na opposition. Opposition azana makoki ya koboma Félix te. Kuta azaya kosepela. Bana Congo, nasuki wana.
panza message oyo ba Rwanda bozana Kinshasa boningi bo ma Félix Tshilombo boko lukanzela kokima ata na Brazzaville boko kate Joseph Kabila kingakati one ko komelo bulolo chango mobimbe ko komela ona kingakati okozanga moya kokima na ba Russe oyo chena kingakati okosutu kape okimi bana Kinshasa ben de sang elingo tanga président Félix azonga lisusu na king na cité de loyauté téléphone na ye nyonso eza sous écoute vitel caméra debout congolais sauve le Congo le président est en danger le président est en danger nazo yebisa bino président de la république Félix balingi ba bomaye na ba Rwandais plan ya Kagame plan ya Joseph Kabila bandeko na ngabo telema liwa ya moninga toko kosepela na yangote c'était l'homme de Dieu Sentinelle ya mboka Congo Ezekiel chapitre 3 verset 17 à 27 président balingi ba bomaye na ba Rwanda bazana Kinshasa bokozanga moya kokima soki omoni ndoki belela merci.